Parce que j'ai des amis oyo nasololaki déjà na bango. Aristote Wembo, motema Nigel Pira, na niveau ya Belgique wana, bana na bango, Rinis na Ranis. Et masana nga moko aza na France wana, eh, Wilson Afikama. Eh, eh, oui. oui. Motema Chantal Chango, bango mpe ka baboti couple, bana na bango William na Chancel. Donc, parce que masana biso Wilson baza baninga na na Aristote Wembo. Bango baboti siko bampasa. Mwasi na ye mpe. Mama Chango, baza mpe bamina Nigel Pira. Non, Aristote Wembo ayebisi nga boye. Bango na Wilson babi mwa oyo ekosila te botindela nga mbongo mpo na lete na yo. Je t'aime. C'était mignon. Non, bébé. Nasololaki meme na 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 Covish Waterloo na niveau États-Unis wana. Soni na limasa bino boza baninga na ngai fo bosunga nga. Mami ami na ngai wana ni Dave Debra. Eh, ya cameraman ayebisi nga jour madame akobota nga moko na yo filme ofele. Bébé pardon oboma ngai oboma ngai. Je te dis. Oyebi franchement nalinga nalinga me nasuki nasuki bebe nazalaka kaka na yo moko chéri yo moko oza kaka yo moko bebe mon amour moni zemi oyo zemi ya cek elonga oui bebe nalinga na nga me nasuki obomaka nga Oh, Ah, tu non, sais quoi? chéri. Nasololaki na la canadienne eh, la grande dame nga nabengaki la grande dame Mimi Alemba. Omoni mwasi ozwi temps ya kokumisa jour Nzambe asalaka ye. Mwasi soki azoseka, ozosentir azoseka avec charme. Ah, non, non bebe kosala zuwa te. Ye nde tokopesa ndoyi ya mwana oyo mpona mwa mfundi, mwa mfundo, mwa likion, mwa salaki te. Même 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 bureau bakati na nga Rit Kalemba na niveau ya Belgique. Ye pa alobi non, il faut pesa nga ndoyi. Siko bakoma koyelela Mimi Alemba. Siko na kotala force ya nani eleki. Babimaka mapasa kaka. Siko bazwi mapasa. Siko wana toke mpo ba Nigel, toke mpo ba Charme, Charme. Chérie. Bébé. Ah oui. Nani check? Lobi nga natalaki télévision te, olandaki procès ya 100 jours, batangaki nkombo na nga. Oh, malamu kuna ezala na nga témoin de Jéhovah, kenaki na kozala témoin ya, ya procès ya 100 jours, ezolia bato fort. Yo, oh. Oh. Bazoloba no likambo me ofandi na yo nazotuna soki na, na procès ya 100 jours lokola nga nalandaki te oyokaki nkombo na nga batangi kuna ozo répondre nga te batangi nkombo na nga. Papa, oza politicien. Ebongo Jamel aza politicien? Papa, mosusu olobaka vraiment. Papa, aza na promo mpenza eza tellement makasi. Donc, ti omoni nga navandi awa, makanisi na nga eza te papa. Donc, nazoyeba te na obanda wapi, na osala ndenge nini. Donc, motu ezotrouble ngai papa. Check. Problème yango eza nini? Oyo ezotungisa yo nga moko papa na yo naza en vie, nanu nakufi te. Papa, fille moko na vivre na ye papa. Na vivre na fille moko boye wana tozalaka na ye aza mpena mwasi na ngai de base. Fille yango aza mwana mwasi? Fille aza mwana mwasi kasi te papa. Toke. Papa, yo ba fille mambo ba fille ozoyeba te bonso koma ba procès ngo akoma kuna ndenge. Oyeba ndenge nini? Bato bauna ba procès ya bato batanga mingi papa. Papa tosola mambo eza important. Fille wana na mwasi na nga. Nazalaka na ye. Ye fille yango aza mwasi na yo, mais aza pe fille. Te papa, aza fille eza na français. Madame donc mwasi eza na lingala, na lingala. Mwasi eza na lingala, fille nde eza na français. Voilà. Donc na vivre na ye, tolovaka mpenza papa, tosalaka bolingo. Mais abengaki nga, avandisi nga, ayebisi nga ke non, aza na zemi na nga. Aza na zemi na nga, esengi abota, nayebisaki ye kutu papa, donc ayebisi nga esengi abota. Nazoyeba te na otia ye wapi. Je suis obligé osola non papa. Yango moni un peu humeur na nga eza un peu triste par rapport ya makambo wana. Mais eloko ezotungisa kaka yango wana? Yango wana papa. Un bon joueur, un bon attaquant, bayebaka ye ntango azo marquer ba but. Yoki, bravo pour les buts marqués. Naloba no makambo ya zemi. We zemi eza biko. Biso ba parents eloko epesaka biso mpasi na motema eza kaka soki basente mwana na yo ya mwasi. Mais mwana no ya mobali soki atie zemi malgre kolobaloba me na kati ya motema ozoloba wi mwana ngai aza moto ya bopikiliki aza mpenza mobali ya nguya aza mobali ya solo. Ndeti nga papa na yo na felicite yo. Luka jour yaka na mwana mwasi yango namona ye comme ça tosolola toyeba ndenge nini tokosala tokende pa ya famille na ye tosala quelque chose et puis aya kofanda na biso. Mais papa yo ozali d'accord? Oh, d'accord. Esopi yo. Ah. Yo obali okasi na kokende kotiko kuna. Savanaki nozwa bilamba no tokende motiko na famille ya mwasi. Nabanga kutu. Tokende motiko na famille ya mwasi. Papa ezalaka wapi? Ah, sikoyo ezalaka te sikoyo ozobanga nini yaka na ye awa Ah, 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 papa. Ça va? Yaka na ye comme Ok. ça nga kasi nazobetela nga kaka tour Ba biloko eza nayebisaka oyo eza ya biso nde ba jeune. emongo otiki na ndako nga nasala nini Ah, check nzoto ozalaka mpe na maki ngakona donc yango kaka mwana azodekore biloko ya bulibuli na pake nzoka azopromettre deja papa kala mingi te nazotia zemi kala mingi te nazovimbisa mwana bato libumu yango oyo gra nayebisi yo ke naza na bato deja oyo bazoluka basoutenir zemi oyo mokoko bato eza dio l'international mokoko bato eza dio papa ndo kuna na maroc alobi ke non papa yanga fe lokola grâce aza na zemi kobanga na yo te baleyeti na ye nyonso hôpital na ye makambo tout chez moi mokoko qui va le faire. Ti oloba na oyoka soni te. Soni nini? Yo mokolo boye obota na nga mwa moke boye. Eya libabe o nini? Soki yo ntango olingaki nga ntango nde kovivre ndenge oyebaki te ke naza Nalingaki yo te mokolo. mpo nabota na yo. Ese nga alingaki yo mpo nabota na yo? Nalingaki yo te mpo nabota na yo. Eza nini yango? Pesanga mbongo alongwa zemi na obota na yo to ya mokolo. Grace, est-ce que ozoyebi makambo oyo ozoloba charge ya makambo oyo ozoloba wana na age na ngai nakende kolongolisa mwasi Me nakobota na ngai na yo te. Na age na ngai mpe babona ngai na obota na papa mokolo kwa yo. Eh? Oyoka ata soni te ti oloba wana. Bato oyo ozoloba wana mokoko wana abota na mwasi ya age na ye. Bébé, pardon, pardon chérie. Eh, pardon, nalingi te, pardon, nalingi te. Oh, sikoyo oyebisa ngai soki lelo problème ezwi yo ntango okokende kolongola zemi lokola teke eza na age na ngai nakende kokota prison. Papa, eh, pardon. Nazobanga kutu nazoyeba te procès alobi ndenge elekaki soki batangi mpe nkombo na ngai nakende kobima témoin nazoyeba nano te mpo lobi nalandaki yango. Nabi, nasali mabe nde nalingaki yo ngai nasali mabe nde ngai alingaki yo soki osimbaka boye na baye yo deja pesaka mbongo alongola zemi te eza nini yango na yo pesaka mbongo alongola kolongola zemi zemi ofukanga mpenza boye te yo moto olingi ngai aganga yo moto olingi ngai aganga yo ntango ofukama miso bato oyoka soni te Nayebaki te oza mwasi ya soni ya niveau oyo. pesaka mbongo alongola zemi papa pardon eza nini yango nalingi na ngai su yo te pesaka mbongo alongola zemi Tala oyo kosala. oloba nga sala oyo na nsala Oui. oloba nga sala oyo Oui. osala merci merci Yamba pele. oyambisanga pele te Yamba pele. naza poso oyamba pele te mpo naza na yo naza na posa nsilana na yo nayebisi naoya na naosepela eya nini yango ko yo yo koma olekisa zela nano Eh. Wa bébé. Nabi boye. Yo oza na wapi? Bébé, naza ya olala. Naza ya olala chérie. Ok. Bon, nabi boye nasololi deya na père, nasololi deya na père, bamakambo tu nde tosololi na wana planifie mpe deya na père. Chérie, bosoli na papa. Ah, ok, problème eza te. Ah non, chérie, naza mpe na posa mona papa. Oui. Non, bébé, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup, bébé. Yo oza wapi kasi tomonana? Non, zemo ezobuka ngai, ezolembisa ngai nzoto. Nayebi kutu te, nakokoka te kotelema te banda ntongo no nabimi ata libanda te chérie. Eh bébé, mwana ngai, mwana ngai wana lifanto, lifanto. Eh bébé kitoko, Mimi alemba kutu deja leli, na Ritz Kalemba, baleli babije kitoko. Eh, baotindaka mwa quelque chose banini. Père père andimi, c'est bon. Donc yo lo na poko na oleka na paleka. Ok, ça va, na pokwa kasi. D'accord. Merci. Bye. Ofesanga ba jeu. Sûr. Nabanda kosela yo osisa pipi na yo, moi je pars. Oza place Zwa solution ya makambo na yo Oza yo na place moko. okende. Ngai bapara na ngai balakisaka kolongisa mwasi Ah bon? zemi te. Oyo bata so nde mokolo bootaka Shut kuna up. bapara. Shut up. Mille millions de Ah, titres tika d'abord. makelele wana. Sûr, on a une oza na place ya kokende te. Yo. Elonga na yo nde tosilana awa. Tokosilana nini? Tosilana, pesanga mbongo alongola ze. Ngai napesa Oui, kolongola zemi. pesanga mbongo alongola Nabandi ze. liboma. Bandi liboma. Yo mwana te tobandi mpena liboma. Mama Gentiluse, mama sociale kuna na Canada, nayebisi deja ke non, nazopesa yo ndoi. Ayebisi mwana na ye na nsima samba, la fille ya catalogue. Ayebisi susu abeli bolokumu na Canada kuna, bazozela ndoi ya mama Gente. Yo ozoloba na kaka na ezekuvite te. Nalobi eh, mutu oyo ozoloba Yo. wana eh, Yo. abota na mobala age na ye, nga akobota mobala koko lokola yo te. Naza Nayebisi yo. Voilà. Oza kuna na makasi Voilà. ndenge oza. Yeyo mpe Nayebisi. mwana na ngai yeyo. Che. Abongo wana nde na Omoni ke mwana awa. mwasi oyo? Nayebisi yo, mwana nde na ke. Oyebi peti oyo tolinganaki kaka mbala moko, mbala moko ya pamba o akangami aza na zemi. Papa, pesaka mbongo nalongola zemi. Ese na age na nga naza na age ya kolongolisa mwasi zemi? Papa, mamu. Depuis mbala moko kaka, mbala moko, mbala moko, esi mwasi azwaka zemi mbala Papa, moko. nabi boye, nani aza na zemi na yo? Ye. Yo wansi moko na nga. Oh, ngai nayebi yo, ngai nayebi yo. Yo ngosalisanga baje, yo ngosala nga baje, nga mpe natiaki yo osala nga baje. Yo do zemi, yo ozoloba zemi na nga, nzo na zemi ya tata na nga, do sila yo bima mpe na pere na nga. Che, soki nalandi malamu, mwasi oyo oyebisaki nga na ndako ke non, papa na mwana tie mwasi zemi, il faut aya kofanda na biso, okende kosona bapara na ye, ye. Ye yo papa, ah, yo tosala zemi yo bino basi bo. Yo owangana, owangana. Ozofinaka lisu, ozofinaka lisu. Soki oyebisanga mwana aza libumu, aza etieki to eza ya ngai, mwana oyo aza ya ye to ya ngai? Eh? Omoni bino basi bisangisa sangisa bilingalinga, ozoyeba te ke non, mobali oyo elenge ozovivre na ye, ye wana nde papa na ye oyo mpe ozovivre na ye. Soki ezosangisa ngai na mwana na ngai. Donc bino basi boza boye, koma obima na mwana, obima mpe na tata, esalaka bino ndenge nini ntango obima? Donc sangisa sangisa, esi eloko te ya. Eh, pesanga na telefone na nga, c'est moi qui ai acheté ça. Donne. Pe telefone na nga oyo nga na somba te. Oyo olingi mobali, nga na somba te.